Bonjour, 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 bonjour la famille. Bonjour. Babone nyonso balandi nyonso ya Sylvie Mode napesi bino mbote kaka ndenge nalobaka. Chaîne oyo eza chaîne ya ba personnes vivant avec handicap lokola nga moko eza mpe na association na yango oyo ezokamba ba handicapé bato nyonso baza na bokono oyo etangami ke eza ya handicap na kati ya chaîne oyo na eh, oza abonné oza na quelque chose na yo to oza na velo oza na eloko nyonso oyo omoni ke ezotraine na ndako ntango mosusu osombela yango mama akomaka deja mwa mpasi asalaka asalelaka su velo te okocontacte biso oza na babeki okocontacte oza na bilamba ocontacte biso tokoyeba ndenge tokosala programme mpona kotinda yango na mboka mpona bandeko oyo mosusu bazoluka bilamba na mboka Bandeko nanga mama Sylvie mode ayaka kaka ndenge nayaka wana masolo mwa moke soki toyoki lisolo toyaka toyaka mpe na badirect na biso tosala mpe mwa banini na biso koseka toyaka mpe na mission na biso kolobela nga moko mpe nayaka na nga ntango mosusu naotonga na nga nayaka la famille lelo na ye nabeta histoire moko toyebi te mokili ezokende wapi la famille na nga mpasi ekoti mokili etondi moto lifelo Ah, nzambe yango nalobaki ke lisolo oyo nayebi ke nayoki yango pa ndeko nayaki boticaire sensible azobeta lisolo oyo na kati ya chaîne na ye namonaki oui nga mpe na kati ya groupe na nga namoni bandeko batie bavideo yango nga bi pourquoi pa nga mpe nabeta na ndenge na ngai donc mawa tozoba te toyoki wapi tosuka wapi Bandeko na ngai botala na mboka oyo babengi Brazzaville. Yo vraiment obota mwana na yo ya mwasi na age wana nayebi te bato yango eske esi babota deja ke bakomi na bango sikoyo ba lesbienne ke babalana na bango ou bien ndenge nini peut-être esi babota deja bamoni ke nini nini sikoyo baboti na bango bana peut-être esi bakoli ke ok sikoyo naki kobala na nga ndeko ya mobali ndeko ya mwasi tobalana na biso ubie nano baboti te toyebi te baoyo mpe bayebi bango bayebi bango na banzoto wana kitoko mwasi kitoko ndenge wana epuis mwasi yango mpe lokoso moko aza nango baza basi basi me mobali ayebanaki ndenge babalanaki bongo mobali azoyebana mwasi mpe ye aza koyebana la famille tala ndeko ya mwasi wana azalaki wa mwasi ko oyo mobali azobala ye mpo bayebanaki deja oyo aza mobali oyo aza mwasi ko mwasi yango lokoso mobali kutu heure moko mwa soni kaka lokola mobali ajimelaka mosika mwa frame mais fo mona mwasi ndenge azoya balala mwasi mpenza aza koya mpenza bizu mpenza bizu ye moto ya liboso azobanda mpo ye mpe aza mbinga mpenza aleki mpe mobali na nzoto aleki mpe mobali na molai donc mobali mpe azokota ye mpe na kati la famille tokende wapi hmm? tala kaka yo oza na ndeko na yo eh? nde kaka bato yango bazalaka wana mpo ngai nasepelaka na ngai na bato yango te bato baza oyo ba lesbienne oyo baza ba oyo te ba pede oyo te nga ngai nasepelaka na ngai bato wana te donc nazalaka soki namoni ka motema na ngai ebebaka nga ti na kati me ntango mpe eyaka na famille koyeba te oyo ezala na mwana oyo ezala na ndeko okoyeba te mpo balobaka tobotaka bana kasi tobotaka motema te soki moto moko akomi deja na kati ya clique oyo ke na esprit oyo akoti nango eza mpasi na kati ya famille tala mwasi kitoko banzutu oyo babengaka banzutu eh, banzutu mwasi kitoko tala loketo bazwi mpe robe libala piaka bazwi mpe liputa uniforme piaka batongi bake mpe batailleur zwa biso mesure o oh. oyebi nzambe na seve motema pasi eh. Esalaka ezalaka eza deception moko esalaka na kati ya famille esengo ezalaka te na bino bato botikali ntango mosusu kozala na moto oyo akoyoka video oyo oyo azaki azokende na nzela wana ezalaka kitoko te yango bomonaka bokokende na nzela bazokamwa bino bazotalatala bino awa ah, kutu na poto ntango mosusu mwa moke eh, mwa moke me batalaka kaka eh. Me na bamboka na biso kuna boke mpe kotala oyo mwasi na mwasi babalana. Nayebi te soki se bobota ya bato yango. Nayebi te soki se babota. Mpo modele nazali soki se babota sikoyo donc bakopermettre bana na bango nini? Bakolinga bana mpe babalana kaka donc soki bango sikoyo bazalaka basi basi est-ce que balanga babota bana wana? Bokende kosalaka makambo bokende kondimaka oyo eza ke bokobota te me bino babotaki bino. Hein? Bino babotaki bino me lelo bakoma neutraliser mokili bokoma mona ke bino kaka donc bino babotaki bino me bino boboyi kobota boke ndima bino kobala na basi basi. Nzambe na tala ba makambo mosusu tosalaka na mokili fo toyebaka pe ko. Hein? Nzambe apesi yo mpenza bien oza mwasi apesi yo ma kote wana oyo ma pipi ebimaka. Mobali pe apesi ye bien kote wana mpenza yango nde ya bien babord. Sikoyo yo ondimi na yo vraiment yo mwana mwasi bana basi basi bondimi bokende obalana bandeko na nga makambo mosusu nazoba te vraiment soki eza permis soki esalama bongo soki mpe nde totalaka tozwaka tali toza mindele te mais wana na kati ya Afrique soki bazalaki na kati ya bamikili awa toloba ke baza na mikili ya poto baza boye baza boye peut-être ta toloba bongo bandeko na ngai ah eza mpasi mpe mawa eh? Yango soki omoni oboti mwana na yo azosala makambo basuki mwana surtout ndenge ezalaka mwana obota mwana moko mobali elongi kitoko lokola basi fo otelemaka donc kolinga kute mwana asakana na mwa babiloko ya basi oyo bitende ya mwana ya mwasi ye mwana mpe ya mobali azosakana kolinga te mpo ebandaka makambo mosusu bongo kontrole mwana yo ndenge nini asakanelaka ndenge nini asalaka banini na ye ozotala kolinga te mwana asalaka lokola mwa kotia balala kosala mwa bafiere donc d'avance babiloko wana mpe soki ezobanda bo bamosusu mpe bazo adapte yango na kimokolo eh. Bamosusu bazwa yango na kimokolo en tout cas bolingaka biloko wana te ya mabe mingi. Mokolo mosusu nabetela bino lisolo mokolo mosusu nasalaka mpe video en direct place yango nakendaka mpa na biso kaka awa na mboka na ville na biso tovandaka awa na Munich. Mokolo mosusu nabimaki na nga kaka nde ezalaka nakendaki confene nakendeki kosomba ntango nake kosomba kaka mwa eloko na ngai ya kolia ntango nazobima libanda ya magasin nakuti sikoyo nde kaka ezalaka awa bamindele bazosala sikoyo place na bango babongisi bazobeta mwa miziki na bango babongisaki deja papapa nakoti me ntango telema nawumelaki na kati ntango nazongi namoni kaka bamindele baye baye groupe bango nyonso kaka nde batiaka babiloko batie bagidare o bamindele mpe nga o soki bazalaki na monini nga mpe interese nga natelema na nga mpe wana nayokaka na nga miziki o navandi wana nazoyoka na nga mpe miziki naza mpe kofilme natia yango mpe na page na nga mwa place yango nazofilme eh, nazofilme kitoko nga mpe nakomi na do navandi na nga wana nazotala bamindele nde bazobeta bagidare na bango nde batie bamikro na bango nde baoyemba ntoka mpe interesaki nga natalaka boye o oh, mondele moko ya mobali azofina nga miso ya tata mokolo oh, azofina nga miso ko nga mpe o oh, oyo oh, mondele yango azofina nga nga bamindele mpe bafinaka bato miso mpo awa soki mondele afini miso soki azolula yo biso kuna na bambobe eza bana omona soki mpe ndenge nini kaka ya bo omona moto aye nalingi yo boye boye bango awa kaka na liso bazotala bageste kaka na miso oh mondele azofina nga mpe mwa liso mwa nini ngombi oh aye pembe na nga oh omela nini mpo babandaki mpe batiaki mpe mwa biloko bateka mpe mwa bazala bonso bateka mwa biloko na bango moni batie mwa place moko boye kaka ndenge kaka toza kaka boye na batan ya bakorona bo ezalaka mwa nini ebele mwa mwa ba distance distance batie kaka ba séparation première ba événement ya bakorona wana oyo te nakosomela nani obenga mpe wi nakomela Oh, nasombeli kaka asombeli nga mpe bière o te tovandi awa abengi ngai nde mopanzi mobimba kote mosusu wana nga kutu mikolo yango nabandaki nanga kutu komela te me ntango apesi nga bière wana ah nalobi ka tiaka nameka tovandi wana ah, azotuna nga oza awa oza moto ya country mpe bango mingi batunaka oza moto ya nationalité nini eh, ovandaka wapi azotuna tuna nga bongo nayebisi mpe kaka naza ya nanga congolais navandi kaka na kati ya quartier oyo oh, natala kaka boye nde tovandaki bongo ye mondele yango mwana mobali natala boye mondele moko susu ya mwana mobali susu mosusu aye mais par rapport na ye wana azalaki nanu jeune jeune mpenza sikoyo oyo abengaki nga wana asombelaki nga biya ye aza mokolo azalaki mokolo ya tata. Eh, mokolo na nga mpe na mosika mpo ndenge azalaki kaka forme ya bamikolo mais aza bamikolo moko bazali lokola azalaki star moko boye mpo na ndenge alatelaki fo omona ke ah mondele vraiment aza moto ya makambo eh, asombeli nga mpe nini wana mais alobaki na ye te ke o oh, te nalingi yo boye boye non apesaki nga kaka gentil peut-être amoni nga na ndenge mpe nazalaki na nga mpe propre nde mpe nazalaki na velo na nga mpo mokolo yango mpe nalataka maputa mpenza maputa na biso mpenza ya baafricain nalataka mpe bien en tout cas nazalaki na nga très propre ouais asombeli nga be asepelaki na nga atuni nga nkombo natala bomundele moko aye wana azalaki très jeune bon aye wana popo o oh, namoni ka ntango aye nga mpe kidiba nazotala mpe kote misusu miziki o oh. mwa heure moko natie boye namoni mondele napesi ebiza monoko o oh. nga sikoyo naningisi sikoyo motu nga o oh, namoni bien te to nini donc mpo ngai nazalaki na ide nga te oh, mondele oyo lokola asomeli nga bi atika tosola na biso mpe kanga bi ah bo asepeli na nga me asepelaki nga te ke ezaka te ke so moto asepeli na yo ke alinga lula yo te mosusu asepeli kaka ndenge nini nazaleli na ndenge amonelaki nga epesi kaka ke asepeli na ngai eh, mpo alobelaki ngai likambo te ke boye boye non asepelaki na ngai ndenge nazalelaki natala peti wana oyo leki wana ayaki ya mondele ya mobali nango bake bayambani oyo natala bobisi bisi yango ya ndenge nini ya tirilangi mono o oh! mbala moko esalanga nzoto malili munu he oyo makambo nini naomona obiki nazwi mpenza na baluki donc bango moko mpe bakomprenaki te mbala moko sikoyo mondele yango afinaki nga miso mbala moko azotyanga boye ngabi oyo oh, monde nini nazomona yango lokola oyo oh. oyo oh, place ya bato ya satana te to nini oyebiki na biere yango namela yango mpe te natikaka wana likolo ya mesa natiki masanga na bango wana apres nayebisi bango ete eh, nake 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 natiki bino Ngabi o te miziki nanu esili te. Ok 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 eh, ngabi te nake. Donc esala nga nzoto malili. Sikoyo komona basi. Et puis komona mwana mwasi oyo bazobalana na moninga mwasi kotala mwasi wana oyo kaka toloba wana aza na loketo kitoko makambo nyonso elongi kitoko na nde bamamike bapoudre wana kotala ye boye nandimi te donc nasila aza na bana eske na abota te ou bien babiloko yango esalamaka peut-être na bato nanu babota te peut-être amoniki ya kobota na ye ta ndimi na ye ou bien baza bato se babota me kotala ye boye ondire se babota kotala bango boye epuis babalisi bango nayebi te baoyo babalisi bango wana membre de famille to basi balongo na wana bafamille bakende na bango mboka mosusu bakomi kaka mwasi na mobali badeception to nini embadi tata ambadi mama eh? Tozokende wapi la famille tosuka wapi otala ba video la famille makambo eza awa mokili ekomi mabe makasi ba video eza ya miziki fo kokanga son kokanga yango son nazotiela bino bokotala eza mpasi mingi eza mpasi mpe mawa epuis baoloba eh? embrasse le eh, pesa na bise pesa na bise ya mwasi lokosa nde wana ye azolabitela kaka pesa azopesa ko mobali mpe akutu mwa eh? mwa soni moke azoka mwa soni moke azomona kaka po apesa eh? azomona kaka ah. ah, mokili nzambe toke wapi eh. ah, nzambe eh, bana basi ntango natali video wana mpe natali yango kuna kutu mpaki buti na ngai alobelaki kuna mpa cœur sensible namonaki yango bien te naye komona batia yango mpe na groupe natali bavideo oyo oyo bike esukisi nga motema na modele moko Ah, mokili soki ezokende wapi? Mokili ezokende wapi? Nzambe alimbisa. Basi basi, mobali mpe akati coiffe ya bien retro, babeti ma retro esali ye ma homme, femme mpe femme. Tala mafuta mwasi ndenge azotakata. Oyo biloko ya ndenge wana epesaka biloko ya ndenge wana epesaka mibali kanda eh. Biloko ya ndenge wana epesaka mibali kanda moko na biso basi tozotala mpo makambo ya boye nde nini basi bakotula te Mibali mibali baobalana, basi basi baobalana, mibali bazo basi kutu nga kuna namoni heure moko bobalanaka mpo heure moko mpe toleki mpe ebele mpo mabala mpe eza mpe suki bomoni kaka bongo ale bokomi kobalana malamu kutu toke bongo na place ya kobalana basi basi na place oyo oke kobala no mobali aza na 5 bale boyebisa nga nani wapi eleki na ndimi kuna akende kota na nga libala ata ya 5e bureau ya solo. Boyebisa nga nanu na mutu boye bino moko botia ata na ba commentaire bo commenter nanu na mutu oyo ake kobala mwasi ake bala mobali aza na basi 5 akomi ne 5e bureau na bato bake bala na basi basi boyebisa nga lisumu nini eleki makasi nyonso mibale kaka lisumu obie mwa moke nake na kobala ata 5e ntango mosusu mpe na 5e wana kobota na nga ntango mosusu mwa mwana na nga un jour mpe akozala mpe moto oyo ezaki akokamba mpe mboka eh. Mpo soki malamu kuna bana na nga 5e mpo na 5e nakobota me na basi basi nakobota te lisumu moko makasi na ndimi mpenza sterilité donc nabota te boyebisa nga na butu abali 5 basi na ye cinquième bureau ko neti la fois passée balakisaka na mboka moko boye papa moko abalaka 52 basi bana soki combien soki 100 combien soki 200 soki combien nayokaka bana bango nyonso baliaka bamelaka na pasteur moko mpe tomonaka baimage moko na kala boye me baimage wana ti lelo etambolaka na bareseau sociaux abalaka basi na ye ebele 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 abali bali basi soki 5 basi bango nyonso apase na bango na bemission bazotuna mwasi mwasi yo ndenge nini ye boye mwasi oyo kombo nani ye boye moko ake poto eh, donc ah, c'est mieux kutu mpo na bana wana oyo okobota oyebi te ya malamu mpe akobima kaka wana ntango mosusu lobi akokama mboka soki yo so obalaki basi basi sikoyo exemple nini okopesa na, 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 na société totikaka biloko oyo soki omoni mwana na yo azosala bamakambo landa na ndenge aza moke moke kolinga te telemaka bamama totelemaka soki omoni mwana azokende me biloko mosusu mpe balobi kaka ezoyaka na baadaptation kaka mwana kaka motu kaka asi akoli bo akomi mokolo bamakambo mosusu nde ezoyelaka biso kaka na kimokolo boye na kimokolo omonaka moto achange asi abota bana akomi na ye mpe nini bon nayebi te soki bana nde bazosala bamakambo wana exemple nini akopesa na bana nayebi te voilà la famille nazotiela bino mwa bavideo yango botala mokili ndenge ekomi matata nakotia yango bavideo te eh, nakotia yango volume te mpo eza na bamiziki mpo na badroit d'auteur comme ça botala bino moko boraisonne mokili ndenge tozokendele yango fo topesanaka mingi ba conseil fo kolinga bana na yo na heure oboti bango na ndako bazalaka mpenza bazala suivi na banzela losambo bazala bana moko ba prière mpo soki bana mpe bazosambela mingi ba prière wana mpe ekambaka biso etambwisaka biso banzela malamu bon ntango balobaka mpe ke toyebaka mpe te Ntango likambo eyaka, balobaka tobotaka bana kasi tobotaka motema te. Mpo bamama mpe oyo bazokoma mpe balesbienne ya kimokolo bazali, hein, eza kaka bana te, ba jeune mpe kaka te, wana baza bamama ti. Baoyo bakomi ba lesbienne wana baza bamama, bamikolo, soki bamibotela mpe baseke baza na bana, baza mikolo. Baza bato bango bana ba 40. Nde ba 30 quelque baza ba moins de 20 te o 30 ans te basi bapasa basi bapasa kuna bazokende ba 40 ans voilà topesanaka baconseil bandeko tozala ya kolemba te e mosusu ozomona likambo mabe eza wana olakisi moto ndenge nini akoki kosala mpo kotala bavideo bongo komona bato bazodekula loketo basali mpe bauniforme epuis mpe famille mpe etelemi wana bato nga mpenza nayebi te nzambe alimbisaka mpo naza na nga mpenza o kidanze te o soki kinini te me nga mpenza nde soki ba bainvite ngai na mabala nde wana nakokende na nga te eh mama sylvie invitation eh nakokende te fete bape makambo mosusu to apuyaka mpe makambo mosusu te likambo mosusu mpe ezomona ke te likambo oyo eza mabe soki nake vraiment a ah, te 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 nzambe akosepela te longwano na likambo wana hmm? po fete yango mpe namoni bana mpe mike bazalaki ba jeune fille bazalaki ba mikolo bazalaki me bazobalisa eske mpo ngai na eloko na ndima mpo natali ngai mpe oyo oh, oyo basali filme mpo liboso natali ngai mpe ntango mosusu kaka eza bafilme basali eza nango filme eza dio balakisa ba, ba oh me naye komona kote moko oh, bazopesa ba tire langue bisou eh, eh, bisou. Bazopesana make mwasi wana mpenza zupe lolemo ne mpenza kiuku. Bazopesana bongo sikoyo film yango fo bapesana babizi mpenza bongo mpenza bazotia mpenza monoko mpe bazokangte na monoko. Est ce que ezalaka? Ezalaka na famille biza nde wana ezalaka ya film eh? Mpo nga na aire tozosala film donc seke tozosala film nango touche monoko no te. Bongo film yango batiaka kaka bato donc fo bosala nyonso epermis donc fo bosala nyonso kaka donc mpo na kifilme ndenge bazalaki wana. Mpo nga na ndimi te, naomona yango eza film. Mais modele oyo nga namoneli tire langue wana bapesani eza film te. Eh, nakobanga eh? Eh, mama na kindoki kisolo diongo nzambe na ngai ye kindoki ekomi na vis-à-vis tozokende wapi monde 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 hein? Tozokende wapi tokosuka wapi eh. Bandeko na nga tolembaka ba conseil te, bandeko na nga tolembanaka ba conseil te. Heure moko ozomona moto azokende gauche, omoni ke azokende kotengama, azongisa ye na droite, lakisa ye te boye boye te, kosala boye te. Mokili yango mpe ekomi ntango mosusu okopekisa moto likambo ke boye basalaka te, kosala boye te, ye kutu azomona yango kutu ondire ozofrene ye, alingi te. Surtout awa na bamboka oyo toza e nabonaka bato baboya toli me na bamboka oyo balobaka ke wi somon no gomon avandi awa mpenza opesa ata mosusu moto toli kutu akoyoko te, azomona yo kutu ntango mosusu kutu eloko te, donc azomona kaka bongo bongo ki orgueil nde ki orgueil, ki fier nde ki fier, ki sakata nde ki sakata, azomona kaka lokola ke ye nde moto aleki na nyonso. Mawa trop. Ame ba oyo mpe babalani baza ba congolais ba wapi ya Brazzaville. Boni boye kobebisa ba kosambwisa mboka na bino, culture ya mboka kosambwisa yango kaka boye pourquoi? Biloko mosusu ozosala yango bombana na yango, komilakisa no na mokili te. Ata bato bazo kofile bino, bazo comprendre bino moke moke, mais yo osani obombani na yo, bobombani na bino, bosala makambo na bino ata na kunda. Mponga biloko ya boye epesaka nga malili eh. Eh, oyo mpenza namonaki soki na mboka moko mpe na baafrike mpe makambo mosusu mpe tosalaka tolandaka loyenge. Namonaki na mboka nini yango mpe bamboka yango mpe bakote wana kaka bagabon kuna soki wapi bakende kokuta mobali ake kuta mwasi na moninga ne mwasi mpenza likolo ya mbeto ko bazopesa na babi bazosambrasene likolo ya mbeto mobali akota boye mobali donc azanga donc azanga na mayele abenga bato aganga boya kotala boye akangeli bango na chambre ake benga bato na libanda baya bamona bango na ndenge bazalaki bo babeta bango nkuba moko. Nayebi te soki botalaka bavideo wana mpenza etambolaka na bareseau sociaux, nkuba moko babetaka bango kobeta mpenza babeta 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 bango eh. Ata na mboka moko mpe namonaki soki na bainde kaka bikoleka bavideo kaka nde tozomonaka boye bamboka eza bapesaka discipline eh. Bamboka ezali osali mpenza erreur mpenza discipline mpenza ko bacorrige bino mpenza ko bafimbo oyo bokozwa bokozonga na nzela okomeka te. Soki droit de l'homme oyo mpe ebebisi mokili makambo nyonso kaka donc okosala no boye oyo soki nini nini oyo te moto boye oyo te nini bamakambo mosusu soki eza mpe na ndenge mabe mpe ezobebisaka mpe bato na ndenge mabe. Kitoko te kotala bato boye bazosala bato baza mibimba boye bato mpenza baza mibimba boye bakende esalaka kilesbienne wana soki mpe ezalaka na bisengo nini oyo bamonaka ke eleki koleka kozala na mobali ye oyo bamonaka ke te nde toza na biso basi basi tokosala mpenza koleka bango nayebi te soki basalelaka bamatière nini oyo ebomaka bato oyo omoni ke wi obosani mpenza na ndeko ya mobali obosani mpenza ke mibali bazalaka na mokili bana bazalaka na mokili obosani nyonso ondimi na yo ozala novement ke wi banda lelo nga mpenza naza nanga lesbienne nakobala na nga te nakobota na nga te ou bien nasi nabota bana oyo sikoyo éducation nini okopesa pa bana bandeko na makambo so tomona topesaka baconseil tolobelaka kaka babiloko baya kolobela nde yango oyo. Babiloko oyo fo tolobelaka bato batika bamakambo mabe, batika kobala na bango na bango, toyeba Nzambe, toyeba nzela nini tookende. Bamakambo mpenza yango ya kolobela bato bazokenda ba bamonde ya kilesbienne, ya kipede, botika, mpo bozokomisa mokili, bozofrene mokili na place bato fale babalana, babota, mokili ebakisama bato ebele. Sikoyo bino bozobalana basi na basi, bozobalana mibali na mibali, makambo nyonso ekomi kaka nkakima kaka. Donc moyen kutu te, basi bazotula. Ale, basi sikoyo bakomi obalana, bobalaka ata basi mibali. Otanga mosusu mpe bino mpe mibali bozobala mpe basi te. Basi mpe bamoni ba age wana mpe bakomi ke e bongo na ba age oyo tokomi, tokovanda kaka boye? Tika bandeko. Bamoni ke batuli, tika tobalana. Yango basi, soki omoni kaka age ekeye, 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 epusani, olekisi ba 35 a 38 a 40 ans, omoni baki wi, yango oyo mpenza eleki, kende kobala ata 5e bureau povi kaka avant okota na ménopause. Pita mosusu mwa bana no mibale, kochange idée te, okende kobala mibali oyo, okende kobala ndeko no mwasi, okende kopo mibali mpo omoniki obali te. C'est mieux kuta obala no 5e bureau, 6e bureau, o deuxième bureau, peut-être kozala malamu. Obi osambela kaka Nzambe, mpo etangama nango te ke mwasi nyonso na mokili oyo fo abala kaka, asala libala, mariage kaka mpo avanda na libala. Esalama bongo te. Esalama na mokili kaka nde toza kaka na bamonde, nde kaka tomonaka moto mosusu okobotama okotambola te, neti babiso baoyo natambola na nga te. Bamosusu bakobotama bakotambola, bamosusu bakozala baaveugle, bamosusu bakozala bandundu. Donc ndenge Nzambe asala mokili na ye, toza mélange na catégorie nyonso, toza mélange. Elingi koloba kaka te ke moto nyonso kaka na mokili oyo fa bala te. So omoni mpe libala esimbi te, ovandi na yo, ovandi na yo ti tomona mpe bato mosusu mpe omona na bamboka nde tozalaki mpe bongo. Omona kaka surtout biso koto wana tozalaka na mama moko bakobenga, nayebi te soki mama ngo soki azalaka soki na kotuna mpa mama Ntuta wana. Tobanda komona mama moko kote na biso, tovandaka na Orbas, bababenga mama moko mama Ntuta. Bato bakoyoka histoire oyo bazalaki, baza bana Kisantu, bayebi ke ya mama Sylva Niati, mama Ntuta mo bakobenga na Kisantu wana. Mama wana tobanda oyeba te azalaki mwasi bien mobali, mais bato mpo elongi baya lokola mobali, mais alataka liputa, afinikaka liputa. Totikali kutu komona te liputa wana elongwa, nayebi te bato kota, mpo azalaki makasi na bilanga. Elongi mpenza mwana mobali, mais kote mosusu mwasi, mais na kozala na ye boye kimwasi. Bamosusu babanda koloba na kati ya quartier oyo te, mama oyo azalaka na deux sexe. Est-ce bato bazalaka na deux sexe bazalaka na mokili oyo? Oyo azala ndenge aza wana, alataka liputa po aza mpe mwana loketo eza te, libumu eza te. Donc azalaki mpenza, soki otali bayako mwana mobali, mais alataka liputa, afinikaka. Biso nyonso bakobenge Mantuta mpo aza mwana mwasi. Tomoni na mobali te, bakomona na mwana te. Donc na ndenge mpe nalongwa mpe na Bakongo, donc nakotuna kutu mama Mantuta, bango nde bazalaka bama. Nameka na kotuna na histoire Mantuta wana, azalaka nani, azalaka nani. Bokomona ekala liputa ne kaka boye, alati liputa moko mpo liputa yango mpe poso bakolatela yango. Obiso moto akuti azokende bunda bitumba, ndenge babanda olata liputa ko so moto azokende bunda bitumba, donc abanda okanga yango kaka bongo. Mais Mantuta soki makasi, soki yoka azalaki makasi, soki azosala bilanga kutu okondima te. Ata bolungi yango eza ndenge nini, ata moi, talaka bamoi ya Afrika, mais bokomoni kaka na mwa liputa na diembikaki liputa wana, elongwaka te, elongwaka ye te. Sikoyo nayebaka te, na bakoyeba te ndako yango abanda kowuta, azalaka wapi, abandaki kowuta wapi, mais azalaki kaka kozala mviko na biso. Kote kaka tozalaka na Orbas wana, mama Ntuta wana bandovandaka wana mpona kaka tozalaki bana mike boyo to te. Mama Ntuta wana oyo azalaka na deux sexe, na otuna kuta ya na ngai ya pasteur ya papi, na otuna mais papi, ma Ntuta akenda wapi? Aza kaka to akufa? Azalaka mpenza nani? Bandenge kaka bato kaka nde bafilaka bato, mpo motu bomonaka ke avandaka kaka ye moko, ndeko te, nini te, ndako ye moko. Donc bozomona babarbe mpenza boye, mwana lokola mwa mobali, mais na boye mpe Mantuta aza mwana mwasi oyo aza na deux sexe. Bomona ata na mobali te, bomona ata chéri moko kutu alabisaka ye te, ata chéri non. Moso omoni mwana kende ozwaka bachéri ne botika, bomonaka elobi nango. Soki bajeune fille bazosalaka, tokomona soki eza teke o fidélité, mobali moko ka ovanda ne fidèle, mobali afandela na kati ya ndako. Boteka soko mobali ere moko mpe boyoki na mwa likango libanda mpo aza mpenza mobali ya solo. En tout cas, fidelité balingi su te. Eh, en tout cas mokili makambo vraiment, toke wapi, tosuka wapi? Voilà la famille, nayaki kaka mpona ayokisa bino mwa histoire oyo balobi. Tolobi ke ekoki koleka boye te, ekoki koleka boye te. Tokeba, tokeba, tozala vigilant na bana, na bandeko na biso. Peut-être omona, okomona ndeko moko aza na mbeba, à partir na yo okopesa ndeko wana conseil. Omona yanka asala mwa likambo moko mpe boye ya koyoka mpe lisolo oyo, peut-être ekopesa ata mwa 2% ya conseil, mpe omona mpe akosala likambo mabe te. Bandeko na ngai, tokeba, tozala na bokebi makasi. Video oyo esali nga bien te. Natali video, bandeko basi vraiment ndenge babala, nde baza kosepela, famille mpe ebalisi, ezwi mpe biloko ya libala, basali mpe feti, babengani mpe na kati ya ndako encore mpe mikolo bafeti ekomi nango moyenne zero. Donc boprofite na bino na ère ya corona oyo bamisali feti, makambo nyonso eke l'église, bolati na bino, mpo na miniti oyo bato mpe bazwa na bango mpe susu ebele te. Nde tozalaki nziangala ya bato kobengisa gauche, droite, ozwi bato otondisi na kati ya salle, baoyo bakoya na batapage, baoyo bakoya na nini, bakosala boye. Na miniti oyo nde toza na ata makambo yango ekozonga, toyebi nano te. Mais na miniti oyo boza na bino na moyenne mwa moke, bosali bana bino bien na baza na bapark, mwa place liboso tokomonaka bamindele basalaka na bapark, mwa place moke, omonaka basalaka mwa na 5 personnes, tobanda koseka, basalaka 5 personnes. Lelo ebalukeli biso te. Lelo biso moko tokomi na bapark, omonaka boza soki combien de personnes. Omoni mokili yango nde ezokende. Nayebi su te, époque ya kala ya bobolingo tozalaki nango, ya esengo tozalaka nango, soki kozonga so nayebi te, mpo bato nyonso bakomi kokima bato. Ta mosu aza na corona nde na modele aza, surtout kuso olati kata mwa mosu boko olataki no mpe bien te, ozalaki no mwa bizarre boye to banini, surtout kutu biso baoyo bamama nkoko oyo bimi na mwa bazomonoka oyo mpe azangi corona te. Nzambe pele komi confronde, Nzambe abatela biso kaka, mpo maladi ye na mokili, maladi ye, makambo mabe mpe ezotikana kaka te, ezokoya kaka makasi, bacritiques ezoya kaka, kimotema mabe, kimotema mabe. Okomona kaka moto azalaki noka, moto achangele yo face, okoyeba te moto achangele nga face na nini, asali ye nini, okoyeba te. Ka bo yo mpe lobi lomona mpe ochangele moto wana face, ozoyeba te. Tozokende wapi, tosuka yango wana na mabe. Il faut kolingaka tolongaka na mabe. So omoni ozokende na mabe, longano na mabe. Kolinga te mabe domine yo, okoma mpe mabe ya mabe, kimotema mabe komi kolakisa yango lokola ya kiorgueil moko, lokola kigrodo moko boye, soki nini. Totika, totika, tozala nde malamu. Oyo toza na mokili ya bato ya se, topesanaka baconseil na makambo malamu oyo ekoki kopesa bato éducation na société. Mais oyo ezake ezopesa mabe na bato, tosalela yango te. La famille, tosalela yango te, bandeko na ngai. Yango wana bandeko, nazotia baimage wana, mais nakotia mpenza nini te, miziki te, nazotiela bino ba video. Merci beaucoup. Botala video, bopesa conseil na bato oyo baza kosala mosala oyo ekomela bango, batika, batika makambo oyo baosala. Tozala bomoko mpo tokumba société malamu. En tout cas la famille, natiki bino, bolikaka video so botala, bozolike, bozocommenter, esalaka bien. Biso toyaka kaka soki likambo ezali, soki mwa conseil eza ya koloba, toye kopesa conseil ya. Soki mpe likambo mpe eza mpe ya koseka, toyaka kaka mpe kopesa mwa koseka. Soki mpe likambo mpe eza ya mawa, toyaka mpe kaka kokabola mawa na baninga. Voilà la famille, oyo nyonso akocommenter, kopesa conseil, bacommentaire azanga te, acommenter, aloba quelque chose. Peut-être kozala na moto oyo akokutana na commentaire moko oyo akozwa un plus. Koma commentaire ya malamu oyo etaleli sujet ya likambo oyo tolobeli. Koya mpona kofinga te, koya te mpona kopesa bato exemple ya mabe ya komafinga, non. Loba liloba nini oyo okoloba na kati ya histoire oyo omoni ke esepelisi yo te. Voilà la famille, nalingi bino mingi, natiki bino, bye bye. Oyo mpe basolo diongo mpenza eta mwasi mpe bazobimisa mwasi na libala ye wana azobima e eh! e ngai nzambe o tala modele batongi mpe kitoko wapi biso batayar tozwa ata modele eh, mwasi oyo azofinika nga bandeko tokataki son eh? tokati eh, mwana mpe abimisi ye ba jeune fille bazomona ke babalani basi basi conseil nini hmm? Hmm. Hmm. Natala modele ya jupe oyo modele oyo liboso ezalaki na se tobanda kotyela babiloko wana na se oyo bamatisi yango likolo modele yango ya kitoko mobali mpe alati chemise hmm. Nga kuna nakanisaki bazosala film Nzambe na ngai. Eh, mundele. Eh. Oyo papa ya mwasi azobalisa libala azoloba discours nzambe keli makambo Mwasi mpenza esengo ko basi basi yoka mobali kati retro mobali ya mitie mpenza mobali e awa bazobina eh? Alakisa mobali bazobina nzambe pongo suka Place mpe nga nde elakisaki nga bimba na miso nga nakanisa mosusu eza filme mais place mpenza elakisaki nga e eza filme te jamais jaja botala bino moko bandeko na ngai mwasi oyo aza na kwita moko hmm. Hmm. Alati robe soirée Kofi mpe azobeta mopao mokonzi bango oyo botala awa tala mwasi tala eh mwasi kitoko ta kuita mobali azofrene kaka na maneti eh frimi mpenza ko balobi bizu bizu omoni sikoyo place mpenza oyo namoni no eza filme te omoni eh mwasi ma tendresse eh bon oyo film bino moko botala oyo oyo film eh, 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 eh. Asipebaki mobali mpe mobali atie na kwafi mpenza tala retro Oyo bato ya mboka nini yango? Na Brazza. Ah. Sikoyo akosala mpe zuwa ko mwasi oyo amoni boye boye.